Bonjour, bienvenue à l'émission Kindoki Politique de ce jour. Bonazali, na mingi, je c'est toujours un plaisir pour moi de vous savoir nombreux na ba écran na bino au travers chaîne YouTube KNB News. Na nzela ya ba groupe WhatsApp pour Kindoki Politique et comment se partager vraiment. Merci mingi na fidélité na bino pe na bolingo nyonso bozoko ba kopesa biso. Toza wana na cadre ya émission Kindoki Politique, eza vraiment Kindoki Politique spécial week-end, ezali bongo lelo tozali le 19 février 2022 na cadre émission Kindoki Politique ya lelo toyembeli bino bongo mwana mboka maître Kionga Nzadi Silver na elongo trosola ba question d'actualité nyonso ezolobama. Et avant tokende na ba question du jour, tika totangela bino ba actualité ya mokolo na lelo. Promulgué uta le 18 février 2006, Constitution RDC totalisé 16 ans jour pour jour, 16 ans d'existence. Uta hier, c'était le vendredi 18 février, nini kolobela pona Constitution na biso, nini ezozanga, nini faut kobakisa, nini faut ko revoir. Eza ba question peut tolobela po toza na moko ya bana mboka oyo bazali bongo bayi mibeko, azali bongo avocat na barreau ya Kinshasa Matete. Alors élection de gouverneur Kabuya Ekbati, respectivement secrétaire général ya UDPS Tshisekedi pe président ya Sénat ba échangeaki sur ba part ya ba allié ya UDPS na oyo etali bongo kokenda maponami ya ba gouverneur oyo ekosalema le 4 avril prochain. RDC gouvernement enclenché plutôt processus ya suppression ya ba frais RAM elobamaki hier na conseil des ministres esalemaki, oyo ezalaki kutu déjà epesamaki koloba que déjà d'ici le 1er mars prochain, déjà bako supprimer RAM, registre des appareils mobiles. Alors émission Kindoki Politique ya ntongo lelo ebandi. Toza na maître Kionga Silver na plateau na biso, azali avocat na barreau ya Kinshasa Matete na mpe lisusu moko ya baye oyo balingaka mboka Congo, ezali point fort na ye. Mwana mboka maître Kionga, mbote na yo. Mbote mama Naomi. Boni santé? Santé kitoko, nakanisi yo mpe oza malamu. Kitoko makasi, santé vraiment bien. Mbote mingi na bandeko mpe bazolanda biso, bandeko oyo bazolanda biso libanda mboka surtout, toza vraiment ensemble. Mwana mboka maître Kionga, lelo oyo balaki biso kosupprimer ma RAM, registre des appareils mobiles, eumeli ntango molai, etungisi mpe bana mboka. Lolenge kani mpenza oyambaki sango yango? Est ce que mikolo eleki toyamba mpe mingi obandaki kotelema ya likambo yango, ezali sujet moko ya satisfaction na ngambu na yo? Oui, nasepeli makasi na sango wana parce que moto nyonso azali censé, soki likambo ezonyokola population, akoki kosepela te. Tolobaki mbala na mbala na baémission awa, balongola RAM wana parce que bareprésentant na biso na parlement ti na Sénat badémontre ke ezali taxe ya moyibi. Balobi yango, batie mai na monoko te, balobi eza taxe ya moyibi. Mbongo nyonso oyo bakati biso na RAM wana, na budget 2021 trace emonana te, na budget 2022 trace ezali te. D'ailleurs Sénat azalaki même plus sévère. Sénat alobi il faut bazongisela biso bambongo nyonso bakati biso. Nayoti kolanda na ntongo ya lelo député oyo ainitiaki action wana na parlement alobi que oui, ezali un bon pas ndenge gouvernement akani alongola taxe wana, kasi likambo esili te parce que na session en mars il faut basala commission d'enquête mpo na koyeba mbongo yango ya taxe RAM ekendeki wapi, ekɔtaki na compte ya nani, parce que mbongo wana na compte ya leta emonani te. Faut toyeba ebanda kokende na compte ya nani, comme ça baresponsabilité ezala établi. Bokoki koyiba population ya mboka mobimba boye te pendant des mois et des mois, mbongo ebimi et puis du jour au lendemain so bolobi bo tokati bo d'accord, bokati bo oyo bozwaki, botie yango wapi, bosaleli nini? Parce que même makambo ya wifi yango Tozo kolanda bana na biso baétudiant, ezala na Unikin, na IPN, wifi yango mais heure moko eza nango te. Bon, toyokaki bakotiala biso wifi na gare centrale awa, ti lelo ekota te. Bakotia wifi na nani, na Victoire, wapi yango? Wifi na rond-point Ngaba, wapi yango? Donc il faut gouvernement, après avoir arrêté taxe wana, tofélicité ye mpo na courage, mais il faut bayebisa biso mbongo bazwaki déjà ekendeki wapi mpe basaleli yango nini, parce que législateur oyo azali autorité budgétaire amoni trace nango te, badéputé bamoni trace nango te. Alors il faut gouvernement aloba polele, parce que tozali na période de transparence, ndenge chef de l'État aza kobunda contre la corruption. Il faut toyeba nani azwaki mbongo wana mpe asaleli yango nini. Soki basombelaki yango bandako, bamapango, banini, l'État abotola yango, bateka bampango wana mpo mbongo ezonga na caisse ya l'État. Koloba mpenza bosolo, taxe to redevance RAM ezali moko ya biloko oyo batiaki pour que, selon ndenge bapeselaki makambo yango, esunga mpe bana mboka. Vous pensez pas que likambo ya taxe na mboka na biso ezalaka toujours problème? Non, c'est-à-dire que taxe d'abord, ezala taxe, ezala impôt, il faut reposer sur une loi, c'est-à-dire soubassement nango mobeko, il faut ezala oyo baparlementaire bazwi ke désormais bakobanda koprélever taxe boye, impôt boye. Parlement azwi loi, loi wana ekozala na bamesure d'application nango nde basali yango. Mais gouvernement adémontre te taxe na ye RAM wana euti na loi nini. Akoki kodémontre yango te. Bakendeki kuna na nani, mokonzi ya PTNTIC akendeki na parlement, alie monoko, akoki koexpliquer te taxe wana ezali basé sur quelle loi, parce que bato banda kotuna mituna wana ezali baoyo nde basalaka mibeko, badéputé. Biso nde bakolo mibeko, ya koyebisa biso mobeko nini biso tosali oyo epesi yo ndingisa oprélever RAM. Ministre akongaka te. Donc c'est tout à fait normal balongola yango. Kofuta taxe ezali mabe te, mais il faut ezala bien harmonisé, bien décidé, parce que il y a un principe même elobamaka: trop d'impôts tue l'impôt. Faut kotala impôt yango bozo kozwa wana ezali na litomba nini, modèle nini bozo koprélever yango, parce que taxe même RAM wana, soki ezalaka d'abord na base légale et puis manière ya koprélever yango ezala lokola sanction te, population alingaka aloba te. Imaginez-vous par exemple que osombi 100 unité na yo, balongoli 5 unité, ozomona ke moto akosupporte, parce qu'avec 95 unité atikali, akoki kosala baappel na ye. D'ailleurs, baopérateur économique basala yango à tout moment. Voilà. Mais yo osombi 5, osombi 100 unité, bakati nyonso, osombi 200, bakati nyonso. Donc législateur, l'État aza na ta na souci te, mais moto asombi unité wana mpo na nini? Donc besoin na yo, ye akipe yango te, ye kaka mposa akokata. Non, parce que quand le taux d'imposition ezali élevé, atako taxe wana eza malamu, motu faut aloba kaka, parce que soki babanda kolongolaka ata 5 unité, 5 unité par rechargement, bato bakosentir yango te, bato baloba te. Mais ata otie 500 unité, po bakei nango, yo mpe bapesi yo merci, bayibi yo, oyiba, baza kopesa merci. Bon, ngai dernière, mais ça fait même pas une semaine, natie unité na sim na nga moko, batiaki, natiaki soki 2 ou 3 dollars wana, bakati yango, bapesi nga merci et puis m'informe non, prélèvement na yo ekoki te, bakisa lisusu 0,50 mpo ekoka. Mais ça, c'est quoi ça? Wana ekomi bozomartyriser bato. Yango wana totelemaki, tolobaki en tout cas gouvernement soki alingi toyokana, il faut alongola RAM wana, parce que les gens en avaient marre, ils en avaient marre. Apparemment ayoki kolela ya population, mais après un bon moment. Ayoki na retard, c'est ça qui n'est pas normal, hein? Parce que gouvernement oyo, lokola président alobaki, slogan na ye ezali "le peuple d'abord", mais peuple aleli sikoyo, mpo koréagir il faut attendre plus de 6 mois. Ozomona teke ezopesa mabe. Eza lokola yo oza mokolo, ozotambola, onyati mwana moke na likolo, mwana azolela: "Papa, onyati ngai, onyati ngai." Yo otelemi nano wana ti après soki une heure de temps nde oye kolongola lokolo. Est-ce olingaki mwana wana ayoka mpasi te? Ntango moto aleli, ah, nayoki mpasi, mbala moko, ah, olongoli ko, ah, je m'excuse. Mais yo otelemi na yo, ozoyoka miziki na yo, ye azolela kaka, ah, longola lokolo, olingi te. Mais vous pensez que mpasi wana na population etikalaka neti mwa souvenir to histoire ezo... Non, ezali tâche mpo na kati ya population. Tozoki pota. Soki gouvernement elingi toyokana, faut aluka moyen nini alongola biso pota wana. Parce que nous avons perdu de l'argent pendant plusieurs mois. Toperdre mbongo. Atako balongoli yango, tokobosana. Tokobosana te. Tokobosana te, donc le gouvernement aza na charge ya kosilisa biso kanda. Toza na kanda. Très bien, Maître Sylvain Kionga, lelo oyo tozongela nanu ba propos mon cœur ya vice-président ya Kenya. Soki faut tolobela yango, ezalaki moko ya ba sujet oyo emarkaki mpe semaine na biso oyo bisika wapi alobaki ke Congolais aza moto mingi, nazo paraphraser, moto ya loisir, alinga vraiment kosala mosala te. Et malgré réparation ya ambassadeur, malgré ba excuse ya gouvernement ya Kenya, pensez-vous que maloba wana ezalaki na esika nango, to mpe interpellaki personnellement yo na étant que mwana Congo, lolenge kano oyambaki yango? Non, ngai ezalaki na kanda makasi. Maloba wana ezali maloba moko ya kofinga. Oyebi, atako oza na défaut na yo, mais il n'est pas bon que bakorappeler yango. Hein? Ozalaka no motu monene, yo moko mpo oyebi motu na ngai eza monene, mais soki moto ayebi soki tala motu monene, okosepela te. Donc maloba vice-président Kenya mpo na ngai epesaki ngai kanda, mais je n'ai pas aimé réaction timide ya gouvernement na biso. Mais il a réagi rapidement. Ah, réagi rapidement mais timide. Oyebi mboka oyo, hein, nous devons nous faire respecter. Pe po bato ba respecter yo, yo moko il faut oyeba komipesa respect. Parce que ezali normal te, le grand Congo oyo ebanda kobangisa ba voisin nyonso, lelo tokomi faible, tokomi lembele. Likolo ya ba dirigeant na biso oyo, quand il faut réagir, bango bazo ko réfléchir nano. Non, il faut réagir avec efficacité pour que bato bazingi biso oyo bamonaka Congo soki lokola nini, bayeba ke on ne peut pas s'amuser avec le Congo. Tala dernièrement makambo président ya Rwanda alobaki. Donc azozwa biso lokola bana ke akoki koya awa ya kotya ordre awa, akotuna ata permission ya moto te. Réaction ya gouvernement ezalaki nini? Eloko te. Sikoyo je me pose des questions, tozobanga Rwanda to nini? Donc lorsque un chef d'État étranger alobi maloba mabe contre mboka na biso, il faut réagir. Tozomona na Mali wana te, ministre français oyo ya affaires étrangères akomi biloba loba, alobaka makambo kaka oyo ezoleka na motu. Ntango abimisaki baphrase contre junte oyo eza na Mali wana, ils ont réagi directement. Abandeli lisusu, ils ont réagi nete lelo basengi bango aledi bolongola batroupe na bino, bozonga na France, toza na besoin na bino te. Un pays doit se faire respecter. Soki bozo kobondela bondela, baninga bakoprofite, bazomona bazali faible. La question se pose, pourquoi la RDC n'est pas respectée? Mais parce que nos dirigeants sont faibles, c'est clair. Les dirigeants de notre pays bazali faibles, bazali faibles. Parce que moi je me rappelle, à l'époque du Zaïre, mais yo tombe la tombe contre Zaïre. Maréchal Mobutu atala yo boye. Mais maréchal tonné ezala contre ba pays Occident, ezala ya Afrique. Mbala boni Zaïre akati relation na Belgique. Mbala boni tokati ba relation na ba pays mingi ya Afrique. Je me rappelle dans les années 69, président Mobutu abengana ba Ouest africain nyonso awa. Tout le monde, allez, rentrez chez vous. Abengana ba ressortissants ya Congo Brazzaville awa. Mais lelo kaka biso nde bakoma kobengana monde entier, ya kobengana biso na ba pays nyonso. Tokoma lokola bana etike, moto moko alobela biso te. À l'époque, le maréchal ne s'amusait pas. Osali likambo na Zaïre, directement réaction ezali. Alors bakobanga. Parce que mongongo Ya badirigeant politique yango nde donc ezali lokola monoko ya Congo. Bon, soki basali Congo likambo, badirigeant na biso balobi te, ah, bamoni biso faible. Eza lokola yo ozali na lopango, boza bavoisin, papa voisin abeti mwana no mbata. Oyo na pokwa, madame apesi rapport: "Ah, tala, papa Jean abetaki mwana mbata, mwana asali na eloko te, azosakana kaka mpo alekaki liboso ya porte na ye, abeti ye mbata." Nde okoti na ndako, batieli yo fufu, ole, oke kolala. Lobi bolekani kaka boye na Jean yango, otuni ata ye te. Deuxième fois, troisième fois, monsieur, monsieur là akoya kobeta me mwasi no na kati ya salon na yo. Nayebi nabeta bana ne balebele, alobaka te. Nafinga mwasi na ye, alobaka te. Il viendrait même na salon, abeti mwasi na yo, abimi na ye, parce que amoni que toi le papa, tu ne réagis pas, ozali faible. Donc aujourd'hui RDC bazo respecter so biso te. Okovanda moke oyo no batroupe ya Tanzanie toki ya Zambie ekoti na Katanga kuna. Okovanda moke oyo batroupe burundaise badéborde. Okovanda moke oyo, c'est pas normal, c'est pas normal. Donc il faut, le Congo a une vocation de grandeur. Biso nde faut tobangisa ndenge maréchal bando olobake, tokobanga te, kasi tokobangisa. Nga azalaki na un conseiller ya kala ya président Mobutu, abetelanga lisolo moko boye elekaka na l'ère ya Mobutu. Batroupe, je crois ya Zambie ou ya Tanzanie, ekɔtaka pour quelques mètres na Katanga wana. Mobutu abengisa président ya mboka wana, aya awa na Kisasa. Le conseiller m'a dit, c'est la première fois amonaki président Mobutu agangela collègue na ye lokola mwana. Agangela ye, alobi: "Nayokake batroupe na yo ese retirer, napesi yo 48 heures. Soki batroupe wana eza kaka wana, okomona nga na kosala." Ozomona bakotosa yo. Sikoyo biso, on dirait tozobanga bavoisin. Bavoisin sikoyo bakomomonela biso, bakomoprofiter na kimia na biso, na ndenge tozoloba te, mpo baya komonelaka biso. Même quand on expulse bacongolais par-ci par-là, modèle bazo koexpulser, tomonaka awa na face na Brazzaville, babwaki bato na kati ya fleuve, batumbi bato, kokata bato na ndenge na ndenge. Mais est ce que le dirigeant congolais baza na volonté to mpe na conscience wana ya vocation de grandeur, vocation par rapport ya nyonso toza nango ya Congo mpona kodominer? Mais vous savez, vocation de grandeur eza d'abord psychologique. Yo mutu omoni ndenge tozali boye, les individus, psychologiquement, soki otuni bato bayekola psychologie, il y a des gens, ndenge basala ye, ndenge abotama, bazalaka kaka baminimaliste. Donc ye asalaka makambo mike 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 mike. Yana basalaka makambo minene, bazalaka na vision minene. Mona même ata alinga tonga ndako, alinga ndako moko monene, alinga sala mwa likambo, alinga likambo monene. Donc déjà sur le plan psychologique, moto na moto azali ndenge wana. Alors soki yo moko individu oza na vision ya grandeur te, ndenge nini okopesa pays na grandeur? Il faut d'abord yo moko o se sentir grand, ke ngai nazali grand, j'ai un grand pays, j'ai une population forte et on ne peut pas s'amuser avec ma population, un pays étranger, tout ça. Même ndenge baexpulsaka biso wana, il faut kosilika. Tala l'autre fois basakani na bacongolais na nani na, évidemment il y avait plusieurs nationalités, mais bacongolais mpe na Afrique du Sud. Mais réaction ya mboka na biso ezalaki nini? Moche. Ngai epesanga kanda. Mais la question, qu'il faut se faire à l'interne pour se faire respecter à l'externe? Parce que politique extérieure, ils ont reflet, il y a où ils ont ça, les manakats, ils ont présenté. Mais d'abord, na mboka, il faut d'abord unité ezala. C'est-à-dire quoi? Pasi l'heure mosusu nga namonaka na mboka na biso na bapoliticien, lorsqu'il y a un problème qui concerne le pays, la nation congolaise, opposition, majorité ekoki kozala te. Nde tomona bamboka mosusu basimbi mboka na opposition na majorité, bango nyonso batelemi mpo na kodéfendre souveraineté ya mboka. Eza lokola nde tolobaka, atako tozali bandeko na libota, toza na conflit na biso na ndako. Ngai naza na kanda na yo mpo osalaki ngai soki nini. Mais soki motu moko awuti libanda aye kobundisa yo, ngai nakoloba ya babeta ye mpo toza na kanda? Non, nakokɔta nanu bitumba wana mpo na défendre ndeko na nga. Conflit na biso interne tokotala nsima. Mais epai na biso ezalaka te. Okomona mboka eza na danger, ya un problème de souveraineté nationale, mais okomona un groupe de Congolais bazosoutenir même étranger wana, bakosoutenir même pays étranger, bakosoutenir même autorité étrangère au dépens ya baautorité na biso, parce que oyo aza na majorité, oyo aza na opposition. Ce n'est pas normal. En ce qui concerne intérêt ya mboka, faut tozalaka vraiment unis comme un seul homme, todéfendre nanu baintérêt ya mboka. Soki tozongi na biso en interne, bon, là nous pouvons avoir nos divergences. Nos couleurs politiques. Alors, nos couleurs politiques, parce que soki baétranger bazomona ke, ah, bato wana bazalaka soudé, bakobanga. Na kasi oyo tolanda réaction ya bandeko na biso ya diaspora euti kosalama na Bruxelles le 7 et 18, na réunion oyo Union africaine et Union européenne. Bacongolais de toute l'Europe se sont appelés, bakutana devant esika réunion wana ezali. J'ai même vu des images regrettables. Un monsieur a été tabassé, babeti ye, bakati ye na bilamba. Bon, balobi ke azali ressortissant d'un pays voisin ici. Bacongolais babeti ye. Vous voyez? Alors, omoni, même na poto wana badivergence ezali, mais ils ont appris ke na kati ya réunion wana, Union africaine, Union européenne, balingi balobela balkanisation ya Congo. Tous les Congolais se sont mis ensemble, oyo bauti Belgique, France, Norvège, Pays-Bas, bakutani wana, batelemeli makambo wana. Babi soki ka bomeki, en tout cas bokobosana na Bruxelles yango. Effectivement, ils ont fait parler nani, leur biceps, tout ça là. Même la police belge nataki wana, bakomi kobanga, bakomi koreculer na babouclier na bango, bazozonga nsima. Donc c'est comme ça que nous devons faire. Ntango toyoki un problème qui concerne le Congo, totika badivergence, parce que mboka oyo, ndenge batikeli biso yango, ata un centimètre kokolongwa te. Alors motu nyonso ana bavelléité lokola président oyo ya ngambo oyo tozosaka makelele: "Ah, il faut une conférence de Berlin 2." Faut totelemela ye. D'ailleurs, il y a notre savant historien, professeur Ndaiwel, qui vient même de faire une révélation que biso nde, selon baaccord, biso nde toza na mabele na biso ekɔta na Rwanda wana. Soki tolingi, tokorevendiquer mabele wana. Et ils n'ont pas de terre à revendiquer ici, ozomona. Mais bon, tomoni bango, ils sont un petit pays, toza na tina korevendiquer mabele epai na bango te. Mais s'ils continuent à se comporter comme ça, on doit leur montrer que nous sommes grands. On doit leur montrer que nous sommes grands. Elobi nango, nataki le premier ministre Mozito dans une conférence oyo tosala na Belgique. Alors, mais baza soki 12 millions, soki 18 millions, mais soki bakoti na Congo, bakomelama na kati awa. Nous, nous sommes plus de 100 millions. Comment un petit peuple comme ça bakende kodominer biso na ndenge nini? Le Congo doit rester un et indivisible. Maître Kyonga, nous sommes en train de continuer au cours de l'émission Kindoki Politique de ce jour. Vous nous avez pris en cours de diffusion les émissions Kindoki Politique depuis ville-province à Kinshasa, wapi toza kosolola masolo ya mboka Congo, tolobela processus électoral, contradiction sur financement ya CENI oyo esalemaki entre président ya CENI mpe ministre ya finance, wapi mosusu azoloba ke mbongo epesami te, mosusu alobi mbongo epesami. Mais il y a l'IGF qui s'invite na débat. Okanisi que IGF a contrôlé makambo yango e esalaka nyonso ezala transparent? Bon, IGF eza mosala na ye ya kocontrôler. Soki ya des contrôles à faire, mabe ezali te. Mais ce qui est regrettable ezali, comment dire, contradiction wana entre bakambi minene ya mboka. Président a CENI, bayambi ye, alobi: "Nazwi ata lomeya te mpo na oyo etali élection. Banda ngai nakoti wana na ekipe na ngai, tozwi eloko moko te." Ministre ya finance aleki, alobi: "Non, akosi. Ngai nasi napesi bango au total 37 millions de dollars." D'ailleurs, ndenge eza wana, Na mituka efale tosombela leta asombela bango, basali surfacturation plus de 30 à 40 d'augmentation sur le prix réel. Yango ngai naboya kopesa bango mbongo, napesi mbongo mbala moko na société oyo ezoteka mituka. Mais ezali makambo ya soni qu'au sommet de l'État badivergence ya boye ebimaka. Ezali soni, eza biloko moko efale harmoniser. Bon, totala oyo etali par exemple ndenge balobaki frais d'installation, plus de 2 millions de dollars mpona koinstaller 15 personnes. Plus de 2 millions de dollars frais d'installation, yango eza nini? Ezali ndenge bapesaka o 6 mois de salaire avant to nini lisusu oyo ekomi ti na 2 millions de dollars? Parce que babureau ya CENI, nandimi te ke babureau wana eza kobeba, mpo CENI azwi bambongo ebele, arenouvelaka bamatériel pambapamba. Faut-il changer na bakiti, na bamoquette, na bapeinture, na banini? Bon, tozwa makambo ya mituka. Qu'est-ce qui se passe dans ce pays-ci? Ngai nazali mwana fonctionnaire de l'État. Ntango papa na ngai baza kosala na l'État na période ya Zaïre, tobanda kovanda na bandako ya l'État. Soki bamite bino, bokei, bokoti, bato ya service, il faut ezala ya TP, bakoya, basali inventaire ya biloko eza na ndako: bakiti, banzungu, basani, bakanya, tout ça ya l'État. Bakontrole yango. Mokolo bokobima, bamite bino ville mosusu, baye lisusu kokontrole soki biloko bokutaki ezali. Et même mutuka ya l'État, bajeep batata na biso baza kotambola nango, ndenge nalobaki dernièrement, okotika yango parce que sika ozokende, jeep mosusu ezali kuna ya collègue ozokende koremplacer. Mais mpo na nini na mboka na biso? Moi, je ne comprends rien du tout. Ezala na gouvernement, ezala na bainstitution mosusu, soki moto akende na motoka na ye, tolandi awa, même na gouvernement actuel bazalaki na problème ya mituka awa. Bato, moto na moto ata na motoka na ye. Bongo oyo ezalaki liboso, ezalaki gouvernement passé kaka ndenge moko ya Ilunkamba. Ntango baye, bato na bato bazosalela bamituka personnel. Mais mituka oyo ya leta ezali wapi? Problème de suivi, problème d'organisation. Mais nous avions vu quand le Premier ministre Matata Ponyo azolongwa na nani, na primature, atika plus de 48 jeep. Nous avons vu remise et reprise avec le Premier ministre Badibanga, atika 48 jeep, tomona yango na TV. Mais pourquoi il n'y a pas de suivi que soki ministre asisi mandat na ye, atiki mutuka ya l'État? Parce que mutuka wana ya l'État, il faut na immatriculation ya l'État et c'est le service ya TP nde elandelaka biloko wana. Lokola kala nani basalaka service au STA, service de transport administratif. Mais lelo ekoma boye, ekei. Bon, bakambi oyo bazalaki na CENI bazalaki na mituka ya l'État ya CENI te. Bon, ekei wapi? Bon, justice ezosala nini mpo balandela bato wana? Parce que mandat no esili, otiki mutuka ya l'État, baclimatiseur ya l'État otiki yango, bate mpe soki bamoquette otiki yango. Na ekoma moto asisi mosala l'État na biloko nyonso ya bureau, batélévision, baordinateur, bakiti, akei nango. Alors soki mokitani aye, l'État abimisa lisusu mbongo. Mais vous ne voyez pas que tozo konyokola mboka na biso, biso moko? Parce qu'on ne peut pas avoir un problème de véhicule à chaque fois. Gouvernement sika, lokola gouvernement ya Badibanga ewumelaki te. Bon, après Bruno Tshibala ye awumelaki mpe 2 ans, mais un véhicule neuf, mais au moins pendant 5 ans ekozala bon état. Mais ndenge nini awa soki mokonzi akei, akei na motuka, bakotuna ye te? Eleta azokobimisa kaka bambongo. Donc vous voyez que eza likambo moko ya pasi. Bon, sikoyo président CENI alobi mbongo ya opération azwi te, mbongo ya investissement azwi te. Bon, ministre ya finance alobi azwaki mbongo opération. Sikoyo tozo comprendre so te, tolanda nani? Mais dans les faits, baopération moko ebandi te. E nauti kolanda ce matin panel moko ya ba ONG ya société civile, balobi ke en tout cas, selon toute vraisemblance, 2023, tolongola espoir, il y aura pas élection. Parce que baopération ebandaka sikoyo. Il faut faire la cartographie ya mboka. Il faut une nouvelle cartographie, parce que cartographie oyo ya 2018 ezali déjà dépassé. Il faut faire identification na enrôlement ya sika ya bato. Banda 2018, chaque jour qui passe, mwana moko ya Congo azokokisa 18 ans. Chaque jour, moto azokokisa 18 ans. Donc de 2018 ti lelo, boni bakokisi 18 ans? De 2008 18 ti lelo, boni bakufi? Tous les morts, il faut balongola bango na fichier électoral. Oyo bauti kokokisa 18 ans, il faut bakota na fichier électoral. Mais les opérations vont commencer quand? Le président de la CENI parle d'un problème de financement, alors que le gouvernement s'est dit déjà prêt pour ko Mais gouvernement pe balobaka pe solo, gouvernement balobaka pe solo. Parce que tolandaka, le gouvernement a dit que bazali na ba disponibiliser 100 millions pour la CENI. Bon, mais même quand le ministre dit que va payer 37 millions, c'est un dessin. Surtout que dans ces 37 millions, il y a aussi les arriérés de salaire, il y a bato CENI, ba travailleurs. Les arriérés de salaire, il y a ba frais d'installation, na ya kosomba ba mituka, tout ça là. Donc c'est loin de 100 millions. Est-ce qu'avec 37 millions, prenons même 37 millions en Goa, que batiaka ngo nyonso na ba opération électorale? Est-ce que ekoki? Ils sont ok. Vous pensez qu'ils sont mal partis à niveau Très mal partis. Ce que tu as dit, est-ce que le gouvernement a ça na kana et pour glisser? Parce que dans l'intérêt de bango, pour se glisser bango batikali kaka. Parce que si le gouvernement avait ce souci-là, a disponibilisé un bon pesa CENI pour acheter CENI devant un fait accompli, bon, 500 millions en gros to pesi yo. Loba les sources. Que le ministre puisse faire même une conférence de presse, bon, nous venons de donner 500 millions, chèque yango. Comme ça, CENI a la clouer. Mais le côté technique aussi, ils auront temps, il faut qu'il y ait des gens dans le village, comme ça. Mais justement, mais le côté technique, là, ils ont 5 mbongo. Parce que quand ils quittent le village, les gens qui vont faire la ronde là, ils sont en mission. Il faut pas aller payer, il faut pas avoir un moyen de déplacement. Mais en fait, c'est comme on dit, l'argent c'est le nerf de la guerre. Donc, ce qui est bon, réalité, quelle que soit volonté, na yo, et là, comment est-ce que ça les Bon, met? réalité, volonté, réalité. Bon, on se pose des questions. Même bon, on détourne tous les jours des millions là, et ouais, c'est facile à détourner millions, ils ont bien maintenant. Mais pour la repère, c'est la salle, ils ont mon honnêteté. Bon, ça c'est d'un côté. Mais de l'autre côté, le fait pour le ministre d'avoir dit que bato ya CENI, bon, même si le rapporteur a CENI, maman wana a boyango, a wanganyango, que CENI a surfacturé 30 ou 40% sur la facture de mituka. Ça jette un discrédit sur bakonzi ya CENI. Alors ce discrédit-là, ils ont risqué un peu sa raison dans l'église catholique, dans la protestante. Oh, bah, le bagage que non, expertise ezali, mais moralité, tout ça n'a doute côté moralité. Eh ben, dis de- Alors maintenant, tant que sikoyo, ministre ya finance, a ça certifié officiellement que facture ya mituka batindaki ezali koleka 30 à 40% ba matisi ba mbongo. Valeur ya mutuka ezali montant moko boye, bango basali fois 3, fois 3, fois 40. Donc, sikoyo, moralité ya bakambi ya CENI ekomi en doute. Parce que soki motu alingi mbongo jusqu'à faire ba surfacturation, soki motu wana soki bapesi kanyaka, bimisa kombo na nga, akobimisa ngo. Omoni sikoyo eloko oyo, débat entre CENI na finance ebimisi. Parce que pour les observateurs avertis, maloba ya ministre ya finance elongoli confiance na bakambi ya CENI. Ah, c'est que baza corruptible, c'est que bazali na moralité douteuse. Parce que comment yo mutu eza 100 $, yo osali fois 30, fois 40 pour olia leta mbongo. Alors lobi lobi soki candidat ayeli yo di papa, naza na mwa 50 millions na ngai awa, bimisa kombo na nga. Okobimisa yango. Donc vous voyez que débat wana elongoli confiance oyo Bato mosusu bazalaki nango moke na bakambi ya CENI et renforcer que Église catholique na na, na protestance bazalaki na raison. À ce stade, que faut-il faire? Parce que 2023 est déjà pour pas longtemps. Bon, sur le makambo ya bambongo banini, ba service à contrôle, basala contrôle. La CENI doit contrôler. Mais de l'autre côté, CENI azali ko se plaindre. Ministre ya Finance azolinga agérer CENI. Nzoka nde CENI na mibeko oyo ecréer ye azali na autonomie financière et administrative. C'est-à-dire CENI bapesaka ye mbongo, ye moko akogérer mbongo na ye na ndenge na ye. Mais ministre ya Finance alingi te CENI agérer mbongo. Ministre ya Finance alingi atya CENI sous tutelle ya BCECO. Oyo ezali légal te. Parce que ntango balobi ke entité songolo, entité pakala aza na autonomie financière, okoki kotya ye sous tutelle ya structure mosusu te. Alors okende kotya CENI sous tutelle ya BCECO na ndenge nini? Il faut kopesa bango mbongo na bango, basala mosala, mais il ne faut pas exclure bastructure ya contrôle lokola IGF, même nani, Cour de compte, bakontrolaka mbongo oyo CENI azokozwa, misala nini azosalela yango, est azosalela yango en bon escient, est ce que azosala basurfacturation te na bamatériel ya CENI. C'est ça qu'il faut faire. Mais le ministère des Finances ne peut pas s'ériger en contrôleur ya CENI to atia bango sous tutelle ya BCECO, parce que CENI aza na autonomie financière administrative na ndenge mibeko oyo esala CENI. Très bien, maître Silver Kionga, tokomi presque na suka émission na biso, mais tolobela 16e anniversaire ya constitution. Oza pe moko ya baimibeko ba oyo bayebi vraiment makambo yango, nini faut kolongola, nini faut kobakisa? 16e anniversaire ya constitution mboka na biso ememeli biso nini na stade oyo? Est-ce que eza vraiment toujours d'actualité na ba réalité actuelle ya mboka na biso? Bon, constitution eza eloko malamu, ezali nde balobaka mobeko likunzi. Bon, mais biso na droit tolobaka mibeko ezalaka fonction ya environnement socio politico culturel ya mboka na période moko boye. C'est-à-dire soki ozwi mibeko oyo tozalaki nango état indépendant du Congo, ozwi mibeko tozalaki nango sous colonisation belge, eti tozwi baindépendance nini, okomona ke mibeko ezokobongwana par rapport ndenge société ezokoévolue, ndenge bamentalité eza kochange, ndenge mpe législateur azokomona ke mibeko mosusu azwaka eza susu adapté te, to mibeko mosusu azwaka, moyen koappliquer yango ezali te. Donc constitution ezali texte, bato nde basali yango, ezali appelé à kozala modifié de temps en temps soki bamoni que il y a des couacs, il y a des choses qui ne marchent pas. Mais problème tokoma nango na mboka na biso, soki balobi kaka no bamodifie constitution, eh, okoyoka kaka bamarche bande, touche pas ma constitution. Ezali Bible te, ezali Bible te, eza bato nde basali yango. Nako kozwa exemple, banda constitution bapromulgué yango na 2018, tosali nano élection locale te, tosali nano élection municipale te. Bamaire ya baville, il fallait bazala élu, babourgmestre, il fallait bazala élu. Ozomonaka eloko wana ezokopesa trouble na kasi. Dernièrement bolandi conflit entre gouverneur de la ville na ministre intérieur. Gouverneur de la ville a nommé babourgmestre, apermuté babourgmestre. Ministre intérieur aboyi, alobi non, oza na droit wana te, il faut orapporter décision na wana nyonso wana. Mpo na nini? Parce que normalement na mibeko eza korégir biso sikoyo, ezala gouverneur, ezala ministre intérieur, baza na droit ya konommer bourgmestre te to maire. Balingaki bazala élu na baélection. Na 2006 tokoki kosala élection municipale na locale te, na 2011 tokoki te, na 2018 tokoki te. Bon, maintenant la question de droit qu'il faut se poser: faut-il kogarder baélection wana? Ti na niveau local et municipal. Moi, je pense que logiquement, on peut modifier la constitution parce que eza nini? Élection ezali eloko moko ekotaka cher. Ozomona déjà awa ministre ya finance azokokende kofinancer élection te. Maintenant, s'il faut aller ti na niveau municipal, ti na niveau local, ndenge élection na biso awa ya balégislative nationale, provinciale, epesaka au moins 1 milliard et quelque de dollars, mais soki toketi na bamunicipal, na balocal, tokokoma na ba 2 milliards ou 2 milliards et demi. Or budget na biso eza budget moko pauvre. Alors moi, je pense qu'il y a lieu bato ba réfléchir pour dire: tosupprimer élection municipale, tosupprimer élection locale. Bakambi ya bacommune, ya bamairie, tout ça, bazalaka kaka nommé. Système ya nomination. Oui, na niveau wana ya se, bazalaka nommé par le pouvoir central, bazalaka nommé par le pouvoir central. Comme ça, élection etika na niveau ya likolo. Parce que à quoi bon garder badisposition constitutionnelle oyo boaplikaka na bino te? Mais moto aza Tofêter 16 ans lelo, jamais tosala élection locale, jamais tosala élection municipale. Alors disposition wana etina moto aza nommé, redevabilité vraiment na ngambo ya population ezalaka te par rapport ya moto aza élu. Mais bon, c'est un problème de réalisme. Tolingi baélection, c'est vrai, mais est-ce qu'avons-nous les moyens? C'est ça le problème. Alors, devant difficulté wana ya kozanga moyen, tozala réaliste, tolongola élection municipale na locale, mpo tozokoka na biso te. Ça fait 16 ans, yo moko olobi yango wana, constitution eza wana, tosali yango te. Donc on peut considérer que badisposition concernant élection municipale et locale est tombée en désuétude, ndenge bi tolobaka na droit, c'est-à-dire lokolo bazosalela yango te, c'est que kwei. Alors 16 ans tosali yango te, biso tolongoli yango, moto akufa te, parce que 16 ans tosali yango te, personne n'est mort. Faut tozonga à la normale, que bazalaka nommé. Peut-être quand nous aurons des moyens, tokoki kozongisa yango, parce qu'il n'est pas normal qu'une disposition légale ezalaka nango appliqué te, mais vous gardez ça pour quelle fin? C'est ça le problème. Donc il y a des choses à revoir dans cette constitution là. Il y a des choses aussi à ajouter. Oui, pourquoi pas? On peut ajouter des choses, parce que on cherche quoi? Lorsqu'on crée une nouvelle loi, législateur alukaka meilleure application, meilleur rendement. Mais soki bomoni ke babiloko mosusu ezosimba te, qu'on peut modifier, on peut améliorer, on peut le faire. Par exemple, ndenge lelo toza na instabilité na baprovince oyo etali bagouverneur, on peut décider que bon, l'élection du gouverneur ezala au suffrage universel, parce que les députés provinciaux bakomi bafaiseur de roi, à tout moment kolongolaka bagouverneur, à tout moment kolongola bagouverneur. Or so gouverneur ezali élu na mandat ya 5 ans par la population directement, bon, assemblée provinciale de kokweyisa ye te, parce qu'il aura un mandat. Et voilà, moi je pense que ce sont évidemment eza baréflexion qu'il faut faire vraiment à tête froide, voir article par article nini tokoki kobongola, nini tokoki kobakisa, nini tokoki kolongola, parce que condition ezala jamais parfait. Ezala côté politique te, mpo lelo motu na motu akoma kointerpréter constitution selon côté na ye, couleur. Mais justement, il faut koréunir bascientifique oyo baza kosala analyse sans parti pris. Parce que par exemple lelo, tout homme normal constate que baprovince na biso eza instable. Mpo omona gouverneur asala 5 ans, eza likambo. Bientôt, outi koloba ngo awa na bainformation, tozokende élection ya 14 provinces. Bon, mais un gouverneur oyo azali na programme de développement ya province na ye, mais qui ne peut pas faire une année ou 2 ans à la tête de la province, à tout moment bakwesi gouverneur, mais mokolo nini programme ya gouvernement wana provincial ekozala mise en application? Parce que soki gouverneur aye, asali une année, bakweyisi ye, mosusu aye, abimisi programme na ye, abandi application, kala mingi te, 6 mois après, a motion, bakweyisi ye. Donc tozala na bapromesse moko ezala instable. Et surtout ezala toujours na babiloko moko, mauvaise gérance, détournement, voilà. Et c'est presque partout. Mais soki otali mpe mingi mingi, eza kaka problème mosusu oyo gouverneur asimbaki bango bien te. Bon, bon, yo ozolibérer te. Provinciaux bakoma bango bato bacop. Bon, ils n'ont pas tort. Pourquoi? Nakanisi tolandaki dernièrement awa bareprésentant ya gouvernement ya badéputé provinciaux bayaki Kisasa. Ça fait 10 mois qu'ils n'ont pas été payés. 10 mois. Baza batata ya bana, baza baresponsable de famille. 10 mois, baza na baélecteur, bafuti bango te. Comment voulez-vous que bazala na tentation te ya kozwa mbongo ya gouverneur? Bon, soki gouverneur azolukela bango mwa eloko te, bon, ils les font tomber. Parce que bah, c'est 10 ans d'impayement, 10 mois, 10 mois d'impayement. Nani akosupporter eloko wana? Azosala mosala pendant 10 mois, aza payé te. Alors maintenant, ils s'acharnent contre le gouverneur, mais le pauvre gouverneur akozwa mbongo wapi akofuta bango si le gouvernement central azosala rétrocession te? C'est le problème, parce que baprovince mingi, c'est la misère. Okei, otali ata bureau yango ya gouvernorat, ozo comprendre te oyo eza bureau ya collectivité to bureau ya gouverneur. Otali résidence ya gouverneur, mawa. Donc nous avons un problème d'infrastructure. Bon, il paraît que dans les 145 territoires, le programme ici, on va arranger tout ça. Justement, c'est ce que j'allais dire. On espère bien que, et comme ati na base ndenge bazoyebisa biso, émission de politique ici, à Maître Kionga, votre mot de la fin par rapport à l'émission de ce jour. Bon, pour l'émission ya lelo, tozali kosenga kaka na bakonzi, surtout oyo etali élection, batya bamoyen, tokende élection na 2023 mpo mboka ezala kimia. Parce que eloko ezali mpasi na régime oyo ya lelo ezali nini? Lobi bango nde bato batelemelaki glissement. Toyebi soki baphrase "pas un jour de plus", "transition sans Kabila", carte ce qui est jaune, carte rouge et tout ça là. Rouge. Alors ekozala malamu te ke lelo bato babundi mpo na respect ya constitution, bato babundi contre glissement, bazala bango moko mpe na kati ya masolo ya glissement, na kati ya masolo ya baprolongation. Alors pour éviter ça, il faut kopesa CENI bamoyen à temps, abanda baopération ne à temps, mpo te tozala kimia ti tokokende élection. Parce que toboyi soki ekomi makambo ya prolongation, baville morte ebandi lisusu, bamarche. Bi toza na bana, mwana akendaki classe, ntongo ebandaki malamu, yoka 10 heures eyindi, oh marche ebandi, oh ville morte, oh bobulu boye. Ce n'est pas bien pour la stabilité ya mboka, parce que ekokimisa mpe bainvestisseur. On dit en français: l'argent n'aime pas le bruit de bottes. Mbongo elingaka kimia. Alors ndenge président aza kobunda mpo bainvestisseur baya, il faut stabilité politique ezala. Un pays oyo stabilité politique ezali, investisseur akoya, atya mbongo na ye, asireka kozwa baintérêt na ye, babénéfice na ye. Mais soki à tout moment bamarche, baville morte, bamobulu, moye bato baya na mbongo eza te, moye tozwa misala ezali te. Oyo lelo population ezoloka nini? Mosala. Bazwa misala, bavivre kitoko mpo mboka na biso ekende liboso. Donc voilà encouragement na kopesa na bakonzi na biso. Maître Kionga, totondi yo botondi na ndenge ondima oyo na mituna na biso e tondimi kemba ya nsima tozwa oyo lisusu mpona baquestion ya réflexion mpe baquestion d'actualité. Merci na bino bolanda biso partout dans le monde. Tozolikia ke tozokende vers les élections, tozolikia vraiment na motema mobimba ke année prochaine tokokende na baurne mpona kosala lisusu maponami ndenge esalemaka toujours. Si tomesali na yango, en tout cas tobebisa élan wana te. Tokutani prochainement na invité mosusu, toujours avec le même plaisir. Tika napesa bino bon début de bon week-end bisika bozali. Samedi, dimanche elekela bino na malamu mingi. Nzambe abenisa mboka Kongo.